Abonnez-vous massivement. La chaîne y a Chantal Bomolo, la Star TV. Chaîne Moko Soko s'abonner au Tchepe ba j'aime. Et ça abisse bien. Vraiment beau s'abonner massivement. Lelo, Mikolo, Dejuroyo, Nazo, Bela. Na sali trop. Webi, misala poto. Misala poto. Et ça l'abisse au kabouye. Biso, tu yara pambate, tu yara soki moto, ezali. Tu zana des sujets. Na ko répondre, ba zo bo ba li ba répondre nga. Après, na zo répondre, nani. Na zo répondre, zo ba bipolos. Bipolos. Oui, bito, zamo te mama, be bon, sambo tkana pisa bat nan ambote. Na eko pesa. So ki bo sabone, bo tye ba jem, pe bo tye, bo sabona. Ka izate bo tali, bo tiki, fo bo sabone. E sa abiso bien chen na yo, chen na nga, chen na biso nyoso. E sa bien po na biso. E loko na zo lingana explike bino, bato, omoni, moutu soka sa akwe li bom, akwe li, akwe na velo, akwe mi kamutu, oyo, moya kosale yate akomi kokosa makambo makambo oyo ya koki kokosa te botala bakindo ke bakongolen ka bakongolen Vieje Fambozo bonsoir lek nanga Elise Bruxelles bonsoir Bibiche ma belle bonsoir Nisilim Bibiance bonsoir Françoise Makuza bonsoir Fabrice Poutoun bonsoir na Toronto bonsoir Tiza, bonsoir. Bino Nyoso, ba bonsoir. Ba Jérémy Kwafi, ba Didi Bengo, ba bonsoir. Na Bino, ba Joka, na Katia Lubango, ba bonsoir. Sylvia Lendjo, bonsoir. Bino, surtout, ba bonsoir. Bisika Bozali. Sans oublier, Chanel Chalama, ma maman, na Peti Aron. Bino, tout, ba bonsoir. Ba Anis Limbi, Beyoncé, FBI, Berbiche, CPI. Ba bonsoir na bino, Lilimbi ya ma copine propre, bonsoir na yu si kozali, Sandra, Pierrette manga mama na guess, ba bonsoir na bino nyoso. Na pesi bino tu bambote na bino leke na nga midala Taylor, soda ya makasi me respect, yonde na minitu. Et Prince Chukuz, bonsoir. Kenny Tristan, bonsoir. Nabino, Esika Bozali, Abino Chantal Bomolo, La Star TV. Moto epe la me baon di mate. Bao zika bao po la me baon di mate. Yo bipole, webite yo zana mi sala mabe. Mpia kangwa pote zo salo makaso yebi. Mpia kopenja pote zo kokango te. Soko bozo senga bakanyet, nabino nebo mesena kole la ba mama pote wana mbongo. Eza kole la bisote. Bino bo kole la ba mama poto bo kole la bisote. Webi toze la misela mabe. Yo moko yebi te bo kende ki na la police. Oyebi si bango toze na ba avokate. O kende ko prezante dans un mois. Lelo ye. Olobi ba 5 ou 200 000. Webi te yo zana misela mabe. Ramani kota yeba rate. So ka kendaka na ndoki wapye. Gama ni kota yebaka makambo azo sala. Ndo yo mo zana misala mabe. O kanisa ko ye ko konsa o ye apo lobi. O ngayi. Bo pesa ankanet ba senga $200,000. Ba senga mbongo. Yo na mbongo. Na poto na la bungi yango na poto te ta soki lelo ba senga mbongo. Ifo bimisa mbongo ndo ki demon. Ta le loko ya bi pola oyo. Na e loko ya bomi mi kate na monoko oyo. Angelika soki nana omo yako tanga komo nete mwase ya biente. Na ba bubwa minene minene kwa yaka na ona nini monoko. Koto ya bomi mi kate loko wa makako wa bomba kabiloko na monoko. Aya kolo baka teto sa kanyot balinga balingi yoto zo ningo bonde la ba mpopo sa la groupe. Po monite o gani kama mbongo oyo. Ozo tonga kama nda bandako so kena kusomba kote ya bi pola. Zo ba ki zengi ba ndoki. Biso to tika bino te. Oh, biso ko tika bino te. Nga koutu na mola, nga koutu mota ko peksa. Nga te po nga ye, nde na laka ako na wario ya li bela. Po na ebite ba tumo koutu ba zo linga loko ba kote la nga me. Nam na tali nan lo ba nina. Pa kote po tango na kotala ba dosye la ba ngoy ko zande monte ko pela. Ba te bele ba ko kima po na zana ba diyo na bino.
Oh, bo tinder gana ma kambo boke ko kose langa. Taba ndoki oyo. Tala demo yo koutou na woye lomu kolo mousous nan na ye liote. Na o kalkilo nan na o lambe lo nan biloko. Na kasi moun nan tse bako yeba telmo zake longi ma be. Na ebite soko zaka koreen, soko zake koloni na ebite. Po yo moto zon lungo luka nanga oko koka non na nga ite. Nga bako koka na bango nga ite. Nga soko don luka nga, nga luka na nga batute. Me soki na zon tala na miso koka, nse ta sou na kanga ki mounoko kote mousousou. Kote yon la kanga mounoko. Po na mouni foma ko oza mou pelisi. Mais au yebi makamunu et bisek na yokutu kotelo na oya lelote yobi polaire tant doko ni chabilele la gagnante ni chabilele ma petite kano kaka eh yozana misala mabe yozana 200 000 ba ko senga yozana mbongo ba ko pesa yo yozana mi te mama be mami tu nakata mona ko ma petite ibokila lokendo e fala pekato tala bando kamite mama be lokola mona mosa za foma na misala kindoki ozana demo za mana demba mutu ezo salo biente yo bendo beli liboma oye okanisa ki lokola gaman kota zongi France akopesa cadeau ke cadeau ba kopesa bako pesa kado a mwana no mwana no mwana yeba kite o papa nanga o mama nanga tango diskisyon mwako eleki ye aza deja mukola sa ebite makambo neza se fo soka za yaki mwana mwako a bien a lingaka sala nini a lingaka loba tengala okota makamba papa nanga tengala korepondo makamususu te oke ko pose tolet oke ko poste mwako loko a pirog o poste ki mwako yeba kite teko yinde la bilo bozo na misala mabe na lokuta na munoko ya. Yo moko na mutu na o yebite. Donze mwende okende ko se prezante po za yaki non avokate. Uye ko kose aminele te. Basenga desa mi. Na poto ni naba mama ngo ba flu. Ba mama ba tanga. Boze bele ba mama ba sala klas. Bo yebite. Makambo azolo ba lokuta na poto me mata biso ndako. Toso mandako. Ata ndako za 4 mil. Loko pe saka deposita 20 mil. Motatikala ko so mandako a kasha za laka na ete. Allez, ceux qui ont foutu un bon ebele, ceux qui ont un résident, vous allez comprendre, vous avez résident, vous foutez un bon, on a un bon, vous avez un bon. Mais ceux qui sont résidents, vous avez un bon, vous avez un bon, vous avez un bon. Mais vous avez un affaire à faire, vous avez un bon, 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 vous avez $1,000, vous avez un bon. Moi, je ne pas ça, je 18 ans pour foutre un arbre au moko. Yo soko ne sais pas si je non na ganki, yo je na buzoba, oyo sa ki pota pota non, na ban pia kano loko mona ki tolet sa zwa ki mbongo, oye tindele mukando lobinete, ifa sinete, banino na basala ki po na yo, basala ki po na yete. Yo zana misala mabe. Boli misanga lelo soki na bimite na zoka biente, malade vome zo tu misanga makat, na sali tro. Malade ça nga moyina mi bimisate poni kidoke ndenge wana poni misala mabe ndenge wana yo kanso ko kende yo moko na buto lala ka to ko tanga batol ko tanga pina bani tel moto li bomo yo yo zana li boma yo zana normal te yo za ki zengi. Oh, ozo kosa masolo alokuta eloko wane zate. Oyeko kosa te basengi mbongo. Oyeko mbongo niyo basengi yo. Yo kendeke kosamba yo. Yo sambita. Ba pesi yo emwando kozonga kuna. O repon grepe eloko to koma kikakate. Na kwa yako repon ya emwapo na zana avokate. Lelo ya kolobolo iba otiko sengo desami. Makambo zo luka. Oko sili sango. Mutambongo amu ninga note. Omona ba ninga lo ba zolo ba. Oto sala kanyati. Oto sala boy. Eba doke ne pa mama abiso. Bako suka. Elongwe zemi. Elongwe zemi amosantu. Elongwe zemi amosantu ozana ngo. Oibite yo zana misala mabe. Zema mo santo yo zwaki. Zema mo santo yo longwe. Lele komi makamo mususu. E na mwona nano ba kizengi aboite. Webite yo pendo za vre kizengi. Ba benga ngo ki dingi dingi mutu biente. Bipola. Omone kiso ba sale ki e no wana. E kakiso yo mutu wa. Soko respeta ki angote.
Et là, on est ici, la raté. Où y'a la makamba minene na minute yoyo, au fin de l'obité, tu kena bandako bote, yo l'obate sur botit. Yé la biso na kate la Facebook, mouninga, yé la biso te, nga na na zemi na boti. Yama la ngout. Pono ki koya na ngoto, kansaka soki ndenge nini, pono ki koya na buzoba na oo yara na ngoa na te, oye koya lelo change, oye ko l'obate l'obi boi. Yo kasa mouninga na robota ba na basite. Yuza na misala mabe. Oyo konduka pe kokuta na omuta kotike lota zate. Zaman kota na tana yote oza bipola. Po kozela kaka bipola. Yuza na tina moko de. Po no kozela kizengite. Ukyo zela kizengi, oza kizengi moko penja ya nam na tika lako mwona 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 kizengi te. Ozo detriba anoka yomu kwa soko zaki mtu mwona ya mofandi. Kamo wa san francia fwa pesa kamba anoba ili ya rango. Me yo yeko ya na kindo, kino ya makasi. O lingi kotika te, okumi kosenga mbongo. Po mwona kite loka bambana bakongole li, bango mbongo tika nga pena kosenga bango mbongo na mungongo wa kupola. Mungongo loko yibembe ya kudinja kina kati ya mai babimisi apre 7 jours. Nyama. Yo pa loza na operasyon otaki kosa, operasyon batotu ba anango. Eskize nga la tanga meme komba makoma, makoma pe akomi pay. Me kamem ya zo lia, bia zo landela, wana babilo ako lia. Yo tenmo za zo boza ki zeng, boza ki dingi dingi, webe loko ne okyo sa te. Po ni masola lo kutao ezo anango batoba zo mo na bo. Batoba ki kofanda nyete yon gine internet, batanga ko yon gine kosi ya toko sila lo kwa mbongo akala. Kala mingi toko sila lo kwa mbongo akala. On dit ma kite comme comment on vous demande moi la grande za kano moi ne va sundoli pas de cadeau pas de loco to loba ki amote loco ezate mutema ma benketu oh yo yeka yo muto omoni batola bango moko bako wanga na yo eh ba koma ba wario ka batola ba mtso ba ro ba singaka. Bangwa ba kena ba kena ba wako te ba komi ko bimisi ya mba kaset na mga wakala. Uza misala mabe. Eh. Na muna nanu mutu alingi kime te na mokili. Ubi makade na kindo wake na kopote na dezen monde. Ukamati bana na okoti si bangwa na buzoba ya lokuta. Ukama tibana na okomi si bangona kizengi oza na misala mabe. Oh. Kana okomprante, yo lobe oza na mbongo, yo lobe oza na tu, ozo za ba vertige bwe po ani. Mbula nene betite, ozo banga ni bo pola. Yo, ba oko bimisa na na verite wane alibandeli. Oko bimisa makam na verite oko mwona ngo. Oko bimisa biloko tu na verite, biloko noto alibumo ko bimisa wana verite. Ba verite msusu ye bomba na keko bima, po kuna bako tu na yo. Mbule beta kape katanaka. Yo se mwona mbule beta katanaka te. Wane komi bato ane uwe. Tala miso nenge se komi soko zo lukaliwane pa bato, msoko lukaliwane ke pa bande kono moko. Na mwona na mwaba kizengi, me yo za vwe kizengi, fi ya komplekse. Fi ya komplekse, mwona te motivuma za normal te. Yo lobi yo leki batu. Okomi, yo penda, okoma mwina lokwa moustik san fes. Bipolet. Ta bipola oyo. Oye o lele o lele o mone loko msio. Sati fale yole inception te naboti. Po zano na zem to zane loko te la bazen o lataki. O mone te ba foto lo ba bandi ko kanga. O blogo te komi ko mona na. Oye ko kose su lo kuta ba sengo $200,000. Ba mtu se ba ye o te. Tika te lo ba verite to sa gisa mbongo. O bo na boye. E bo. Sa gisa mbongo mi matubo ba million da millionen. E loko ni esi la kate. Oye ko kanga manango ka yango ka yango ka yango ka yango ka yango. Uza misala mabe. Uza na kindo kyo lingi kimia tope yo lingi bana na yote. Po mamo ya lingi bana na ye. Mwona no wana penda matama ye moko penda fanda mwona na yo.
a quelque posté Tolex Michelin a posté koto a posté le logo à porte à Boloko. Attends, ngai moko na zabota mwana wana iphone a boya ye. Mais ara jour anniversaire la papa nae. Ye moko mtaluka polémique wana. O koti si moya no na buzoba na yo. Ale bo komi ba tata msu ba komi koloba. O te, mwana ka kende ki kosa na salon. O bona boy bona boy nga basa ba tona kotanga ba onte pona nina nga ba problème te. Ba ba on va marier ba polémique le kake ba kotanga etali ba. Ale yo ye, oye koloba makamba salon. Ale bo bimi, bozo bimi sa batuka ke bele, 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 bele. Oye oza la misala, oza la misala, ma bo oza la kindoki. Nga mona na ngana no kindoki ya modele ote. Na mona na ngana no makamba bote, oza vwe mote mamabe ya vi ya bana na yo. Jackie Lofo, bonsoir maman na Tatiana. J'ai un tapa de bon anniversaire à ton fils. Joyeux anniversaire et à mon anou à mobile naïbi. Comment il gorli? Joyeux anniversaire naïbi. Bozami te mama be bozo kota makambo soki bolali sutu oya tika kamata kabaka tena seka tena sima mkongo soki afanda fandika ki buku tu makmuno koloka mtatie mikate penja ye penja zo yako omo na te dana bezo makambo polo bakeza na mona tina te eloko pesa ke explication la batango babenga ko bakizengi ka lokola o bino tu bakizengi mosangani bakizengi nyoso tu bokomi bakizengeze. Bon, dit toi normal, t'as. Et le connu est si la raté. Et le connu au Kendango, des pipes bandes au Kenango, des pipes bandes au Sanango, des pipes bandes au Kenango, t'il est le besoin continuer Kanango. Yo, que ça m'a kindo kita. Nami belle, on va faire un baba so baso, moi, on est bottom, on est condamné, je jure. Yé, bah, c'est la rané, j'ai été. Ce qu'on finit qui n'a TV, j'en vais dans la TV, si vous bandez au Sanaka, pardon, Kuna. Yo na nusengi pardon te. Oh. Na tikala na ngana no komona mtu aboite. O kanyote. Kanyote ango itiwa. Bandoki ya Kongo. Obite bino boza na misala mabe. Yo mbongo niyo basengi yo. Lo ba mpye kezo sa lo konza ki kose atale. Ozo luka ba peso mbongo ba banda kotinde la. Na batango ba kotinde lo bino tuna bango. Bino boye bakite bo sale la ki mbongo. Bo kope sa mbongo eh. Bino kasi ya kotika bino. Oh. Na mona nano te. Oh, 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 oh. Boza mite mamabe. O kindo kini nwe si la rate. Bato ata ba fandi na lo bata boe. Bato bakomi ko benge la nga makambo. Bakomi ko kose la nga makambo na lobite. Makambo ni nwe si la rate. Loko anga za baba. Yo zami te mama be. E lo koni le si la kate depi o bandaki kako lingi ka yango, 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 yango. Loko lo mwoni bato na YouTube a oli ambonge pa na yo. Ale yo ye, o lobi o nini. E lo koyo koma nango, Natali ma koma pe a zaraki nango. Eh? Natali ma koma, talandenga zaraki, a zaki loke bungu tulu loko la yo. Natali ma koma, zaki loko la yo. Eh? Zela nan. Natali ma koma loko la yo. Eh? Natali ma koma loko la yo. Eh? Natali ma koma loko la yo. Oh. Eloko nini esi la rate. Oh Natali ma koma. Eh? Eh? Oh Natali ma koma. Ma koma ka loko la yo. Eh? Tanenga zala ke bukutu. Talandenga ma koma zala ke bukutu. Ma koma pe a koma ki loko la yo. Po zala kaboye. Yo za mi te mama be. Na yo ki kotinda yo te osa makamunende o za ki kosa te. Choki Natali ma koma komi a komi boye. Ezali ye pa sali ya ye ba efor na ye. Yo pe sali ya ye efor. Eh?
Yo sale fort, oh matali ma koma sali. Yo za moutou normal ta. Moninga zo respecte a yege je baba bloko la bino bokende ki ko sali sa. Moninga kende ko respecte ya ye. Yo pe respecte ya yo. Moninga koma ki mounene ba koma ki lo kwa kache ndenge yo zara koma rabo. Ye moninga ye. Matali ma koma pe a koma ki modele yo komi ye wana. A sali pe regime ndengo zala ki. Yo pe ndengo zali boy. O kondi. Mais ça, il y a Babylon qui a zoné, il y a la bonne yango. Vous avez mis ça là, ma belle. Oh. Où y a la kindo qui nyonso? Il y a ma kasi. Bino, vous avez mis ça là, ma belle, on est aussi là, ici là, t'es. N'a ce moteur, il y a un gars, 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 il y a un. Mais bino na ba mani ke bo komi soki moto ya bisi bino ko lobisa bino te pa na bino komi grave. Mo kiremba nga tabalelo ya yo lobi yanga. Nda na comprendre na bato mo kilite. Oh. Yo mani ke na ngino na kende na yo. Yo pende ndengo za wana probleme yo mona ba leader nyo so tu moto kanga mana eka kate. Raman kota. Eloko ne ko ki ko sila te. Et là, quand il y a un coquille aussi, la terre moto, le monde a été car à Raman, il faut la vie. Il y a un seul échec à Banana. On va pas m'abandonner. On va la voir à l'usine. Mais allez porter plainte. Oui. Porter plainte là-bas, tu es. On va aller là-haut à sali polygamie. On va aller voir sur le lion en bas. On va pas m'abandonner. On va pas me souffrir. On va la dire par on n'a pas la terre. Pourquoi elle n'est pas capable pour aller porter Fanny pour pas plainte? Pourquoi le niveau d'imbécilité? Mais ces dames-là de l'Europe, nous sommes là dans mon cousin. C'est la lié par mon bambou, la lié par mon bambou, à cause de ce bambou. C'est quoi, il y a mon colo, ma solo, à vie, ça rate la lasse. Donc ça, ça, donc ça rate, quoi, ça qui n'a pas été commis tout, on a la lié bambou, ou falloir avoir ce bambou internet pour lire, ou y a bien ta place bambou, ou est-ce que t'as dit. Cette femme-là, elle a qui s'en sert protéger par la lasse. Oh, tiens, on a 4 live, pour être à l'orange, on a 4 live, pour aller, on a besoin important, il y a le banan, on a 4 live, des. Pourquoi tu as dit pourquoi? Tu as dit pourquoi? Tu as dit pourquoi? Tu as dit pourquoi? Parce que Ayebi, nous avons dit que Ayebi dans quelle merde il y a ce foot à Tizolo Naïta. C'est ça. Parce que après le baron, attends ce que vous avez à Paris, donc la Belgique. Mais ça, maman, la Belgique, ça va pour Paris, ça va pour Boyo, Europe, Mobimba, maman, le bon qui est Asie. C'est Schengen. C'est Schengen. Vous avez un film qui a un problème. Donc, ça va être un problème. On a marché, marché. Bah, il y a un marché, on a commis la caméra. Est-ce que vous avez dit que vous avez marché pour ça? Tu vas pas que tu n'as marché tel, bah mon ami va aussi le comment comme malamou, mais bah tiens non seulement ça rend la cache à merde, il m'a coupé niqué en gros, ah j'ai dit si qu'on a cache à la boue, hein, bah tu vois là tu vois là bah lingiété, l'engo tu crois bah lingiété, pour ce que bah linga qui est, bah non bah c'est maman vanda kaka su, vanda kaka niye pour bah d'ailleurs, papa bah d'ailleurs, ah mobile ouais puis maman papa bah na mobile ouais puis mobile y a bateau, 100 000 euros pour Fali. Qui prend ça ouvre donc là ça va voir le coup là pour moi la maison là y a un moko siko après en tant que maman banana pourquoi y a une gars sur place y a nana nana comment tu vas passer nana faut que tu aies pas de mille en gaille la technologie aux gens la misère là ma belle et là qu'on y est c'est la gâtée.
Akende ko de domanje mama, est-ce que vraiment ko ta singi mbongo wana? Wana za kindo ki ba bezna lo kuta komi na suka. Hein? Alingi kaka batuba continue nango. Alingi kaka batuba zala nango. Mwana mwoso waza misala mabia zana kindoki. Amone da ke ebebele deja fala pote plente. Amone te ebebele e yindele ba pote plente. Mwoya kolobe ya te akomi mwoya zate nda akomi bilobe la bo. Pwen se ebebele. Yo zana misala mabia yo mwana mwoso. Zana kindoki penja. Tiba ou bien tiba ou te kangye na mouye kongo. Hey! Yo mi bani tu bako balo isu te mi bani basili. Yo la bana wana boko eba ndenge boko kende. Bana wana oyo so indike boko eba plasi bino boko kende. Yo za mi stema mabe yo jo. Ulingi loko moko esi la te okangami nango ke nango ti mani ke na oyela o okangami nango ti na suka. Oh non, ce n'est pas possible. C'est pas possible, pas ndoki oyo, pas mwana mwasi oyo ya démon double maseke oyo. Oh, kangami yo mbongo bako tielo na sengyo mbongo yo na sami ewata mbongo mwa na moko kutu eloka malongeza ba kito za ngolo ka ba kita bibaba balela mo bibembe ne kwater zoba kizeng yo mobali na kolinga oyo zo me makuta ta bana bo mbali kolinga pa kosale ba problem o luka mbongo yo ko ka kuza mbongo tia ba demo bato ba kufa tio ko za mbongo na ko Nicolas misala mabena. Mwana mwoso wa zana misala mabe. Hey, eloko nini si la rate? Oyo zo luka, oye si la rate. Oye an internet, o batotu bakomina kokamo, ndokyo nani? Ndokyo yo nani, likamba ndokyo yo uti wapi? Oh. Nga na mona na nta. Nga kutina kama kwa batu msuba lo balanga balo biote. Ndenge za wana abande internet le kala. Nga abande internet kala te. Bote la datu nga abande internet. Internet nga liboso na 2019 na janvier. Internet nga liboso yango na banda na vina nga yango yo. Plateau, nous disons bonjour madame Chantal Bomolo. Oui, bonjour. Vous allez très bien j'espère. Oui, madame. Alors message nous en envoie les deux. Bonjour na madame, banda ka internet nanga di boso yango. Makamba via Sumba na Kissinger. Elle est là, elle va vous en parler. Mais avant tout, madame Momolo, vous avez la parole. Bino kokbanga makambo te bino sokoka singa na banda internet siko. Nga banda internet na janvier na 2019. Botela mbala liboso nga la banda ke mission na ngai. Vieux ya panja. Boyoka. Ha ha ha!
qui on a émissaire, il y a Zabukino. Donc, ce qui est la caméra, va émissionner, famille aux Arabes, on va la monter. Il faut que les motos ont un bateau, que les bateaux, tout le solo là, en tant que bateau, quand on a battu l'émission, t'es pas la moindre qu'on va monter. Moi, sincèrement, la Lembi va problème. Mais yo lembi ba problème lembi ba ennemi. OK, c'est quoi na mo ano wa. Aibulo asalanga te sincèrement. Donc yim ta yebi mais ma yebi na raibi na ngati na mo na pe lo mo te impact mo te. Donc sincèrement na lo ba ki na ningi ba problème te za ngati na ningi te. Donc voilà. Surtout par an ki na ki yo. O mana yeba ko za ni ya mai o za famina ma. Donc, il souhaite comme elle a dit que au moins elle a dit que. Oh yo! Avant qu'on ait attaqué, au premier jour, si vous avez besoin de passer ma tambo et bandaka, au premier jour, on a fait la émission. Oh. Au premier jour, on a fait la émission dans la ville. Ah! Hein? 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 Ba tout bo lingi ba problème neti tato ya lingi ba problème moko oyo koki kokokate hein o lingi ba problème moko koki kokokate o jour wa liboso onga banda ke mission alors ba to ba bi problème otanga ba e bandaka na makambo nakasi ba to bazwe ba problème otanga e bandaka ezala ki na date nini na journée na 2000 combien ne premier jour onga na banda ke mission na mais bah comme ceci bah quand ça la bandit bah mission là nga boité bon tu vas quoi ça liboma nga bandit mission là nga na 2019 mais la mokili a moula il est les a yo le bien cause à payer nga netito le bataille les le bah comme ceci bazo kota pour baza bah tout ya ba ignorance. Bah iba ma benini yo bi sumba na oye losi ma bi pola. Bayi ba ma benini via sumba sale la bango. Bayi ba problème nini o via sumba kenda na bango. Via sumba kenda na bango ma be makasi. Via sumba za vre motema ma bebi ko detrui bana mike. Wa yebi place oki ko kende ko tika bana mike te. Wa yebe sika bato ba oki ko zalate. Neti makambo baza bango mi balé na Ferrari bango mi balé na ki bata Ferrari ba bazo linga ba finga nga wana oyé la bango sima après na zongé la timiniki bozana mitema mabe moko moto na mokiso motema mabe okofuta ngo na sete okofuta ngo pe likolo to kofuta kana se. Si ba mona ba kondibele bazo kende bo kansate ba fandi ba te ba futa masumu na bango maintenant via sumba uzena ba problème banda ko luka mona no kale bimis ko na poisa o bandi mabe na ba totu bozalaka na bango na ba totu za ka bango me bomba na ka te bato basera ka mabe ba bomba na ke bomba na kate kende ke simate ya kakali boso ya lokwa zemi. Muta wako sa zemi. Ok ya kalise ko bomba na smoke zo ya liboso. Ndenge ndoki o ya bipolet asali ba vantio. Ndenge papa na biso sumba makambo wa usali pa mwona bota ye. Na bimisi mwona nga moko a star. A kangi mokili. Ndape na ndika na ganye bato. Na ganyaka bato. Na ganyaka bato. Bato to ba pola. Nga na pola to zana mutema mabe. E alo kwa biso to wami kolo to wapena ba peti na biso ba bima. Mwona yo kale bela reponda kote. A respeta kwa reponda kote. Metango mwona zo reponde yote. Yo respete wana zo reponde yote. Mais yo zo linga kaka to de tout le monde guerre. Combien au tinde le bana wana SS ba manke. Ba yena no matango sala ya mabe ya koloko ba tu bako kaka te. Yo kasi ba tu bando za la gana simana. Yo kasi ba tu bando ko tala kayo. Yo kasi ba tu bakende ko lukele ko mstu te ba za gana simana. Yo za mutema mabe. Tika mona wana tranquille.
Benga group ino bo sela ki ma ben loba ana lembi loko lobi na makambo yo oye le kaka wana oye lobi tosi lembi ba problem il fallo lembi oh lembi no ba problem te bo ba problem e koye lo som po yo loba kan emission ga sela ka 2019 te yo lembi ba problem mais yo lembi ki ba problem o ni ke de ko tinda bipolet po ani na ko tumu la ramani kota po yani. Posa mouté maman bien. Yo moto ali bosso moto ni ako ndeko benga zoba wando lobi maman ena lingi ko yoka problème yote. Po ye pa na yo ya bengi yo papa malamu papa abatu. Yo siko papa abatu nde moto ni ako benga lobi te maman e na lingi ba problème te na lingi ba problème oyo esi le pa nanga. Me yo tika ba problème yon esi la te. Yo peli sa ba problème au tinda ndekolo mama wi vo tinda bato bato ba kenda kenda ba sala n'importe quoi tinda bato au tinda ba soda be au tinda ba bato msusu ba kende kende bokabola yona na Ferrari na yo botia tia bato po bo détruire moto na wana makauzi alobango Raman kota zo ba makambo totu, ya komi koko defendre ango, a komi koloba n'importe quoi, a komi koloba makamba mosne, eza ba jie na bino. Po soki yon zaki tata mobo tilo kwa mwona la kumseke, yon mte kwa bengo mina lingiso eloko yote. Metrenmo tinda ki a pelisa moto, wana za hiko pelisa moto. Loka bokuta la ki ba ndokimi balena deze mwode skabi lo wopumbu kaka. Se sa bo yonbo se ba makambo bino bo sali ango. Eloko niyo esi la kate. Et là, on dit, mais ça a toujours quand vous allez à l'actualité, vous allez à l'actualité, si la raté, n'a pas tout, bah, comme ça, bah, ba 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 bonnet, n'a pas, bah, ou, bah, vie, n'a pas, bah, ou, bah, bilo, n'a pas, bah, allez, yo, c'est quoi, Nicolas, mon thème, ma réponse, ok, comme ma groupe, hôtel, bite, n'a ni, c'est l'autre, ticambo. Le coup, les autres, ne bêta musique, non, le bêta, on a si ma foi. T'as, ouais, bêta musique, est-ce qu'à tira moutoumoko. Aux amis, tu m'as, mais pas, non, comme ça, moi, on a ôté. Moutoumoko, on a son aboti, bananga, bah, bonga, la refinga, la rota, c'est que, bah, fininga. Na kotinda pe batu nanga ba finga ba ngote ti ye moko kandika bandaki tina ndenga kosilisa. Yo kasi batu batu chaka te chukala ba peti batu chaka batu batu chaka liya deju. Metrenma na lo bakate na kiko tsuwa na peti nanga te na kiko lba mabena batu nanga ite. Meponi yo papa osela kite na makasi te olo bate likambo na linge sila. O linge sila te pote ya liboso nga kosila to pelisa kamoto nakata rezo soso. Na kase mission nga za rapé na ba période wana première mission nga vu yo zana misala mabe elo konini o ici la ka to kende ke nango ti na suka ozo kende nango kaka ozo suka ka nango bozo kende nango ti na suka pona ki kozana kindoki yo zana misala mabe o tata modèle ndinyo. Oso komi na souk, oso kepina na goodbye. Me goodbye, non se ko respecta, oso ni naka polemik. Pono ki tika polemik ite. Pono ki ko tika polemik ite, o ki ko tika te na mo anomoko. Te tobo mamoto gana ebilika, mo te kelmo ebilika, mo oso finaka buto. Oso finaka buto te, ifo izala kaka nga na ko tika te ndoki. Yo sepe ko tika te, bisepe to ko tika te. Et le connu nous ici l'a raté. Et le connu nous a la caillangou, y a la calamouté maman B. Ou quand maman a mon abattu, y a mon taliboso fingaye. Kaka yo zala kana simano tinda kabato ba finga fingaye ti le lo ba finga akaye. Bato ba tika kete po likolo na yo. Likolo mote mama be na o likolo kendo kina. Po lingi ko tika te, o lingi makamangwe kende likolo. Et le connu nous ici l'a raté. Pono ki zana misala mabe makasi bo. Pono ki kozana kindoki tina suka. O mema mona bato bo tipo mona wana zaneka makasa zana chance na ye. O njamba akomaka na kata Biblia lo bakite. Anebo anebo e ezali Raman Kota. O jour na ya tabo kitaze su na 30. Akangibi no kati bo koka ko bimate. Kati yo akangibi no na bo ko bimate.
Boza ko pola bino tu bo sili. A kangi bino kachi boko bimate. Naba mama na ba ndoki. Naba ndoki ba groupe ba sali ba tima nika. Naba tima linuka. Groupe la ba sali ba ko pola toza kaka awa. Ale yo mo ba kangi kachi. Ole se oko se konsrate na mizike noke noko beta. Yo lingo detrui vi a mona ba. Yo za ma yele te. Et le connu nous ici l'a raté depuis au carrément là on a battu la polémique au cœur de Tikangote. Au Kindo qui a dégainé ni nango. Yozana misala ma bien. Oh. Na longo et na yo. Il faut Tika Kindo qui nous Tika moi la battu quand il Kindo qui nous balo qu'on déjà va réveiller. 2021 a réveillé. Je suis pour continuer 2022. Yo mo ko kende Nicolas komo amona bato. O komo lo njamba ko la kisalo. O beta ka musique na yo, o ganya kutu ba petit musu le kana kutu ni boso. Yo za ka so komo sika petit ali, o fini buto tout. O komo sika petit azalo fini buto tout akeyi. Ko ye bito lingo sili sabango. Nicolas kindo kina yo. O bitenga ko sili sabango bango tu basila, ba ko kende na fina bango butu. Ponga la mami watana. Mami watana wana ti mkolope ya lia wakufa. Na tati watana. Yo ba papa bisumba nyama. Bisumba na nganda. Yo sumba kana nganda. Loko mwaka malongo bota kate. Bota kabana te. Bota kama kambo. Yo bota kaba problemo. Bota ke loko malonga te. Ozo detrui bato. Kasa kite. E loko ne konfete. Raman kote zuye te. E zuye te. Ezuyo moko na motema na mabe ya fetu ba tutu ba iba komi ko fingo komi lokwa zoba zoba yona age no ba tuba ke ko kendeke ba kende kolobaka na oma ka bele bele poza zoba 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 lokwa sala te poso ko ba ke lokwa ko sala ko sala buzo bo zoba sala te o zoba sala za buzo bolozi buzo bolozi o zoba sala Kizenge zo sala yo moko miye biango ko kufa yo moko kufa na mutu te na longo na yo na ke na Ferrari Ferrari na benga voiture wana ya de mokuse omoni yo so tindi bambwa na yo oyebi makambo yo salaka na Angola ozoe bango. Yo tango yo finga ka bato pede. Oye bakana 80 combien? Na 89 na isika. Na Liban. Libanon azaka Liban do bokenda kana ye. Bokenda ko sani. Apa wana. Bana basi otobuka otobuka ba otobola bango na sima. Yo o Omola mola moso tobole partout makile tondo moni yo tanga ba mbwa na yo avana bimisa ya minene Fera kanga ba mbwa na pona ko bimisa ba bombi moko po yo tobuka otobola ba basi na sima yo oyie biango ya makile tondi na ba drama kila e panjani partout yo moko pe ba tobolo na libane moko na otu ko tanga sika na boyi oyebi na 89 oye biango bia histoire nga na zo beta po soko meki o tidi ba mbona ba bombe nga na kubimisa mboke kukangama to ye bani ya tutu bana king biso tupeka bana ville to banda nesika tango ba tango bo zeko beta nesika wana ba peo dana kuta Adolf Limbisanga a beta ka pauvre nene mbata ale yo kena mundele moko boy yo kutuko tera ba to ba yuma telo ko ba ibi te na ibi yo bien to ye bani. Tout ça va mire ba gwana mama mo ana bote lo ma passa keba na ondoki démon yo moko makamo minene lo bana ba yumo ba yele lo to yeba ni kala likamona zolo baba mizise bele bazanga na wenge su ba yoki ango ba yeba ngo su ba yiba lo bango te kapo ba linga te tango bile bo finga ka baninga o baninga boy bino moko ba kolo nango. Bino moko ba kolo nango ba ndoki nango. Ali bino ba kotiaka ba nina ba problem. Misala mabe. Ozana misala moko oyo kokyo kokate. Ndoki.
Eloni o ici la raté o ekende ke kaka koki ko si la terre il faut kaka ndenge bango bazo kende boye biso tozali to finga ka batu to zara to demara ka mokili po mokilo yo eza ya bango boina boye po la nini po ni bokoza na misala mabe po ni bokoza na kindoki eloko nini ici la raté bilo bokanga malango lokwa kol tapat. Oh, vous avez mis ça là, ma belle. Neti yo soko tindi mutali bandino lokwa mango bona akoleka kofinga kofinga. Bongo tango ya finga yo e bakatete retour na ngo ezalaka. Na ba suko ti lokwa makako lokwa lokwa kunja makako ya Equateur. Yo zana mis ça là, ma belle. Ou nous avons un problème, est-ce que problème est à la rater? Au tin de la journée, chaque jour à l'année de la rabatou. Ma maman, a bana, oye, ye, awa. Oye, ma maman, koya, kolobo, tini, mbouana, wana, la, la, mate, oya, koloba, ndenge, zaliwana, abotaka na boy, akenaka na boy, na boy, a ebite, bongota, mwana, la kokisi boy, na demi, onge, va divorcer, bibe, ma maman, bino, na batou, nobozo, tinda, ba, yonde, ko samboa. Yem se bongo batika ere yango ponga la kokanga malangande na yo. Yo moko sundola mo nokuna nenga kune siko sundola kuna na chiki na zembi. Ba obote lo koko ebi yango te. Mema ta lelo sali ndenge nini. Ba obote lo koko ebi yango te. Zoba zoba ebe lo kwa zo lo bate. Mutu mobimba luka kaba problem. Mutu mobimba luka kaba problem. Fanatika moninga nimeo. Zoba zoba. Muta speed bayo muta melaka ba makasa speed bayo ya ibite te batu ba olandela e mutu mabe okangama na moningo detrivia moninga njamba ibite zana ko beto mu fimba beta ofimbo okokate kizengi batanga batu ba epe kotanga yo bantu kya Congo boya ko detrui ka via mona batu boya ko bebi saka mona batu nga kusaba makamu na ye boninga bo detrui vi na ye. Et c'est la gâte. Et le monde n'est pas la mokilité. Ou bien le kangama la mote pour qui pour si la gana mokilité jamais. Kaka bino ka yona tato yo na via sumba. Pio di na via sumba. Mounoko se baby, mounoko te so baby se bana bato baso se suivi na bango. Yo, to si li sa. Toko sili sa yo, toko sili sa yo. Yo zana kindoki ya. O zana misala mabe ya. O kindoki yo bino bo zana motibo yo tinda mwana monson na sala. Bokomi ko solisa ba journaliste mousi bokomi ko benga bango. Poka ba detrui via ba tole njamba lobi jamais ba ko detrui yete. Loko araman kota zara njamba ele njamba simbi ale batupe ba komi ko sasa bino. Bino bo kasa ki batupa ko tika bino ale batupa komi ko landela bino. Bandoki. Bino bandoki ya Congo yo. Boko pola. Yo koutou benga ba mbwano ero. So bengi ba mwote ngana ko sambu so mabe. Ngana o sege sege. Yo kwa ko finga mouninga bote. Yo koutou bote la ba basi ya igota njambi. O bote la ba ba fie bele bele. Yo basi kombi o bote na ba mwoyo na fi. Yo seri si mbo mo mako boto mwana batu ma kontrola ka. Mwa si na zan moutou lo kwa fè. O mwana modele na ete. Elongi lo kwa ngulu mas o mwana modele na ete. O lukaka ba problem, eske ba problem me zata. Eske ka kalme zale o lukaka ba problem. Eske lo mwa oki ko zate o lukaka ba problem. O zan moutè mamba ben. O a ki zengi ebe lo konyo o lukaka mwana mokilite. Ou quoi que détruire via mon nom, on a dit que tu as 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 dit que tu Naye na mama bipola. Omoni mama bipola. Ba jeno zo salo so reveset to ana zemite.
Osoe ou yevese to zalagano ne lo kote. Osoe ou yevese ki ndokino yangwane bimi na mi sese monani na posa. Oze na moutema ma yo so komi na souko ebe loko no koki ko salate. Vine ke kaka mouye. Vine ke liko la moutema beta mou bel mouwa ki ko lingote. Siko loko mou la gola vite. Boulantou lo aye ale ye. Nga pi fona li ale. Basse nga de sami ou de sami. Yo pa kose mo sami nan la sambi si yo. Mouta funda yo la raman kota ten. Mezo na ye mouta funda po zo bebi sa reputasyon mizise na bango. Ndoki. Yo kasi yo bako tika yo. Ozo lukaka ke sika ba lukaka. Tozo lukaka ka nyo se siko koki ko zala nango. Na mouta mano amabe na kindo kina yo. E loko nino isi la kate. Oyo kende na honka ti fo sili sango te. E loko nino isi la kate. Na mouta mano amabe. E loko nino isi la kate. Oyo ko kende na honde ngona te koki ko sila te. E bando zalaka ndenge wana. Yo zena kindoki. Yo zena misala mabe. Eh? Ba fundi ngayi. Na oti ko samba. Kina ko samba na nanyaba ndoki. Ube na deuxième monde. Siko pumbuka. Kuna nda oti ko samba. Na deuxième monde. Siko pumbuka. Kuna nda oti ko samba. Oti ko samba na bata malonga te. Punga soli kuna na moni modela moto ya zana ngo lokola yue. Ko simba te. Eko simba te yo zana misala mabe. Yo zana misala mabe yo zana kindoki. Oh. Oh kindoki andenge nini oh. Kindoki oh esi lagate. O zana ki wana demo moko double maseko yo zana tambusa yo. O yebe sika yo kendete. O zana makambo moko yo tambusa yo. O zana yebe sika yo kendete po zana kindoki moko yo bota yo zemi zemi te loko loko te. O kangami na batono kwa li kamusu batono pe bazo kipe yo te. O ye so yo ko bota yo te. Ba kende ki na salon mwa nangasa na salon. Ba kosi mwa nangayi ye moko bo. Ba kena ba salon wap. Mutako kende ko sa suki na salon kena ba salon api. Ba salon ye zana kisasa. Ok, ndoki angwa ndenge nini o. Oza misala mabe. Oh. Na mona nanga makambo. Me onga moni sikoyo. Ba kongole ba ba ndoki likola mbongo. Ba kubo mamoto likola mbongo. Ba moni te lo kwa towa pe dena bezwa mbongo. Vedi toko tika te. Toke lega makambo tina suka. Me bozo sambu saye. Bozo sambu saye. Vrai vrai. Bozo sambu saye. Tout le bozo sambu saye. Bosambwisi mutu te, bosambwisi mutu nabino ye moko. Likola mite mama be, nabino likola mbongo, nabino mitu mwona, ata ba kongola wana ba mama ngo, ba zoba moko, ba zoba zoba, ba benga kasha kijune loko malonga te. Nga na wakompwa de souffrance apoto. Soutu soko sala, kato fonda kana ndako, tika na benga po ba yoka ngana benga ki. Tika na sala, po ba yoka ngana benga ki bino, boko mwona. Ba mitu sumango ba komo futa wa basuru. On est libandil, pour ce mot, aussi l'andimata, aussi la mona kazo kende bien. Et le quoi bino? Bon si la me bon di, mate bon mon obite, tout ok, na biso bien. Biso to gagne, me bossi bossili. Bon poli me bon di mate. Bon si li me bon di mate, l'icola kindo kinabino. Il faut mon abba message, mon quoi ya, bato ba mon bako miko misana ba secret. Et quand mou sangaye, o vien dengenin oi. O kindoki, ndenge ni kindoki ya makasa ba kongole ya boye. O longwe zemi, mi fono pisa tso kobota, zemi wako kobota mkoloni. Ifu mwona batotu bazaka ba vekle, ba ibe loko ni ba olo bate. Bile bozo lo baka makamba mutu, ana zemi. Zemi woye sila kate yangwe utaka wapi. Zemi woye zarasha kiju yangwe utaka wapi. O bilo kendeka kasa na zemi ya zana zemi, aboti aboti ba nyama. Batumoko leo baba te mama na mususu boze le koyinda e ata lingita tanga na tembo ngakoye bandenge mizo bazoba longola mikato tena munoko e bela munene na yango munu kamaka na bino ne bis bi polet akena ko sali sa sirigi yo bi fosa sa sirigi po munene lekia po bise tu to ela suki bina ba ki ma minene na model wana ifuna me la poison hein
bato moko misala mabe okoki kokoka te. Oh. Eloko nini esilaka te. Beaucoup de documents, je ne sais pas si tu as eh, pardon. Oh, et puis, il est qui? Voilà, bah, démon, moko. Beaucoup, c'est comme un camoufou. Et ça, Binoni. Si beaucoup, c'est un camoufou, Bino, beaucoup, ça va négocier à Binoni. Surtout un document qui a coûté 5 000 dollars à l'Ali à la Moukiote, Bafundinga, Yemoko à l'Obi, Nako Fando Felete, Kuna Basiba Katinga Kwanga, Ngape Nako Zalo Felete, Ngape Foba Pesa Ngayi, et Bembe Nayo, Oko Luka Bato Bako Pesa Ozoba. Yoza Misala Mabe, hein? Oza Vwena Misala Mabe. Oh! Na tika na hako mwone lungi abo ite. Mwobali so abo yo kutu nga mwotolo kwa wane na abo ya wana beti yo kara. Me yote likola lokoso ambongo. Likola lokoso ambongo so lukaka ba problem. Oh. Yo kasi batu wakufanda ba fandi kaba ba lobi. Eh. Yo kasi batu wakufanda kaba bite ba fandi laka yo. Bato bazela bazi bazela ka yo yo nani ndoki moko boye yo a demot eh oyé pendjo lingo luka problème moko oyo koki kokokate pou komi ko kosa makambo ezanga tina ote basenga kanyot ebembe na yo ebembe no zo bazo ba yo kokufa mnoko pole to za na muta kotikote boyo kate. Ndenge zala mta senge mbongo azate. Soka zo senga bilo mbongo. Pwa mwoni te balinga balika o senga mbongo. Akamati mukanda komeli muninga na hewa na nani Michele. Te njima babiloko na basali laki o basali laki ngate. Ndenge zala wana bakpoy deja na mbeba. Aomo na deja bakproblemi zali. Siko amu na tabi o nga na mpiaka. Eloko ina kusua lukwa bangamu balinga na senga bangu mbongo. Ba sengi eloko te. Ye mwa kende kote la batona lobite donze mwa kende kuse prezante po azana vokate. Alale alamuga kolo balobi o te azana voka. Ifo akende ba senge de sami. Ya sambi na nani. Ye iloko azana kana vanta kende polisi apa kanga foto na polisi te. Yo usambwe. Talandenge bipola sambwe, bipola sambwe. Talandenge bipola sambwe, bipolo sambwe. Okomi penja na suka. Omonye, olukaka makambo kozwa ozwi yango penja. Ndoki. Oza mutema mabe. Nga mwana na makamba buite. Bondi mateo tu mwana mwasa na lobi ya lokuta. Nazaki na banine bela kolobela bino teme. Suko ifo bo mesana, bo pano mwana nga lisute. Po mobali nanga lingi lisute na mona naka. A lingi lisute. A bila osu nako sara ba emisyon nanga. Na bandolo bakaka. Yango siko toke leka la balingi timo mukolo. Pe mususu. Ona wiko bimanga pe terna pe na maladi na wukyo bimate. Me na eko ko anonsa bino. Na eko anonsa. Koko ko anonsa bino. Mona mwasi wana. A tsambi na nute. A kepe nanko se prezante na la polisi. Te ba reporte ango donze mwa. Po aloba ki azan avokate. Loko aloba ki azan avokate, nde ba reporte, nga pa, avan en mwande, ba kousi li sa makambango. Ye telma siko loko mwona ki, loko makambango ezala ki, loko ba mamana ba zo benga, ba ndoke ba mamana ba bimili susu, ba fam sel sa wifi, ba fam sel, ba fam ya wifi, ba fam de kokom, nde, abi na senga, ba kousi ko mbongo, na bimisa 200,000. Po ake de kousa la boutique, nwa lingge, kone kousa la kisasa, na onje na yon. Nandenga ebite mama Kamerune wana lukaka e mama Kamerune wana ndoke la bongsa Kamerune. Ya zo kine kubunda komba wana ba meni ya pamba pamba. Awa linga awa luka ba kriyana e na muto afali. Ya ngwalo zo mwona nde ayikuluba makamba wano. Men normalma mama wana za ndoke loko izate. Na lokutane nana sambite pa keko lekate donze mwanda wakine koleka. So ki bino mwako pesa mbonga zo shina bino ko shina. Eloko malonge ezate.
Alors, na ebisi bino oya ko finga nga tindi bato ni ba finga nga. Na ko fingo mabe feral po ebinga na ya ba nina. Ba bombi no ama kasa bilo ko makasa. Bino bala bitindo bo na kisasa. Boko fingi sa patron na bino pamba. Po modelo na ko finga ye, YouTube ko ningana. Na ebisi bino deja, e ko ningana mabe makasi. Po na ebi ye mo kombo ne fungola fungola na sima. Lokota pata. Alors, bino soki bolingi bo kota na buzoba wana. Ah, na kote na buzoba. Na si na ebisek bina va moto epela. Soki bino bo tiki ko finga. Raman kota. Le king de world. Nga na tiki bino. Soki bato no bazo kendeke pa leke. Ah, o jene alo baka eza muke. O nga na koloba. Eza ba verite moko ye moko a yebi. Na ko bimisa ba verite a soyo. Na ko bimisa ba verite a Luanda. Na ba fio panja ba ngoba makila partout na kata mbeto. Zobozi ya kufa aza temwe. Alors, er yango bino boko kanga mbua. Kanga yo buta mkuse kanga ba mbua na yo. Oba oli nga baba nda kufinga nga. Na zaki na mingi tepe na zaki na mingi ya kolobate. Tkanima na maladi. Na haki na reponde zoba ki zengi oyo. Oye yeko kosa te. Akose ya yeli bato na YouTube. Tenga na ana zemi na ana zemi. Antre ta makamba zemi kome kome makambo ya. Oba sanise langa bambongo. Onga na kutia. Onga na kusala boy. Omso za mino loko a peche. Razo loko ta. Aosa peche na kate bala Kongo. Ya fev Kongo. Ce qui tombe tok, ce qui tombe combo ba pesa yona na zoe bango lisute. Pona kipa makamla bango te na tala bango te. Surtout o ya zo ba zo ba za na mana na so ki ndenge nini ba singa kae ba seka kae chaque jour akamba na bato ba linga kete ba seka kae mu nokole ba seka ke makamu yo surtout. Mamo na bato na ba lingi. Yo jelika yo, yo lingi lelo mwana mosa bino bo linga na bino. Botoka kama na bato chaque jour zo ngo kama mana epo koto kuna nani Michela Boyo. Ngai lelo na ela ki pona ko expliquer bino vérité mona mosona a pe na zemita za la pe na zemita za ka ne lo côté e ba opération na yakenda ko sa botela ngi pa makoma ndenge makoma koma ndenge pa za ka munene ndenge ye pa koma ba kata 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 ndo ta sala bo moneka de la basoka tikali e mustik sa fe se posit voma bo s'abonner massivement o yanga ya suka yangwana ba tsengi mbongo te ba reporta ki nini na ye ba sengi mbongo te ba solone lo kote ma solo lo kuta linga be tsaka reputation tata mo na ye e lo ko moko te to ebisa ki yo o ko luka muta ko sombela ba no kado luka me bali na wana ba sengi bila ba ko kado ba la mobimba tata na bino bo ngimbo ko msa tata bino lo ko ni nemi bo kende ko poster ba to ba fingi papa bino est ce que moza ba na normal muta fingi papa na nga nga na telemi na kende ko poster ye. Ata papa nanga ngo asali mabe na kobenga papa nanga na telephone pona sina koli papa arrêter cette histoire mais papa bino ki ko arrêter cette histoire te pote il fallait le bana mama na yo bipolete bi mama arrêter cette histoire pour pas aller ni papa na biso mais tellement za mona moko kizengo soko kisi 18 ans soko na ba 17 ans tokoma ka bien o mona moko kizengi ozo kama tabato yo soko ni papa bino ni ako tia yo yo lokuta ako tia yo te po yo moto denigre papa na yo. O tia bato bazo finga papa na ozo poste bango. Papa no pe a boy na ye. Bana bazaka yo te bana msusu bazali. Po bino bana bokoye ko kota na buzobo yo te. Yo moko mama mo bimeko kota bana no na buzobo zo mwana te potopota ki zengi. Ya bi toto. Alo ke ko kota bana no na ki zengi. Te pa kola baba potopoto. Na ba mafuta mbila. Po yo moko nde moto luki ango. Poso ko luto abakamo tute nga keza na hondenge wana te. Alo ko sini sango. Yo pe, wemi mwa mobalu yo. Na epite, na eba ndenge na wiki koloba na ote. Po yo te moza zoba zoba. Ozo bimisa kama makambo lo kuta, lo kuta, lo kuta, masola jonasi yo. Tane mno kone za lo kwa mwasa kendo bota la 12. Nyama. Kizengi. Abonevu masivma na chaîne Chantal Bomolo la Star TV. Santé pendant les premières titres, na saki ba misela moko makasi, na pesi bino tumbote, na longoli moko te ba Nadine bango, ba tonyoso, bo bazali ba doudou, na pesi ba tonyoso tuka mbote na kolongo la mutu moko te. Françoise Marcuse, bonsoir, siko zali, mami, bonsoir, Claudine, papiero, bonsoir,
Jackie maman Tatiana lekinara ex maman na Maria mos madame André bonsoir na bino bijou bati ndekonangai nani sanseye yenga bonsoir na bino bisika bozali na pesi bino tumote na kasi il fallait tout cela ka 1 heure pour nangai bo s'abonner massivement chaîne na bino yangoyo eza ya bino nyoso tu mbote na bino tu bisika bozali na pesi moto nyoso nani nani Tina mama Lisa na okiko bosa na yote Lisa na kati ya Suisse le Lisa na kati ya Allemagne mbote na yo ben bi CPI eh hey, na ko bosa na wapi Biju Sumbi yaya Safi ba bonjour na bino Nancy mbote na bino bisika bozali bo s'abonner massivement à la chaîne de Chantal. Si vous abonnez, vous tapez ma j'aime et ça abisso bien. Na lingi bino mingi na kanisi pour na biso a journal lelo et suki biso awa. Mo na monso na zanye na zemite azane lo kote liboma na ena kindoki na ende et lingi sa la eboye. Yango na yela ki bino na emission lelo na ko kati pe ko sa l'émission te po santé ezo premete te. Fenaza ma bonsoir, bino tu ba bonsoir na bino bisika. Bozali mbote na bino lisusu Fabrice Poutou abonnez-vous vraiment massivement na ngara bino nyoso tout mingi nana moto na kolongola tete tete cinquantenaire bonsoir na yo bo s'abonner bo landa ndoki wana lokuta ya demo ouais double DJ Ken bonsoir ici ko zali ouais double ma sekete na makambo ya zokosa merci beaucoup au revoir.